Soki nazoloba ekozala au contraire mpo na nini biso mpe ba parents tolekisi. Biso mpe ba parents tozali ko deranger bana na biso. Biso mpe ba parents tozali to, to komatisa bana na biso essencer. Biso mpe ba parents tozali kopesa bana na biso kanda. Na yango sikoyo bien aime lelo Tolingi toyekola nanu mwa eloko moko ke nini oyo biso ba mama tozosala mpo na bana na biso. Tozali kobetisa bana na biso mabaku mingi. Omoni ke tango tolobelaka mpo na biso moko ba mama, esengeli tolo, eh, tango tolobaka mpo na bana, mpo na bana batosa biso ba mama, ezosenga biso mpe fo tozala respect na bana. Biso mpe fo toyeba mpe kotosa bana na biso. Ezali na ba mama mosusu batosaka bana te. Ezali na ba mama mosusu bayokelaka na bango bana te. Donc mwana aza na droit ya koloba te po ete ye nde moto abotamaka liboso. Liloba na biso ezalaka kaka nga tango nabotamaka eza ngai nde moto nabota yo, ngai nde moto nakolakiso nzela. Bien aime, na ba mboka oyo tovandi bana pe bazolakisa biso nzela. Kolinga te ke mokolo moko mwana asilika aboyi kotambusa yo po na nini opesi ye kanda. Amene ba mama. Lelo teme na biso ezali libala nini okotisa mwana na yo. Mama libala nini okotisa mwana na yo. Libala nini muana na yo akota? Est ce que muana na yo libala wana akota? Akota libala wana pona kolia na komela? Akota kaka libala wana pona nini? Omonaki ke mobali wana aza na mbongo. Bien aime, biso bana basi tango tokolaka, tozalaka na mibali babimilaka biso, tango mosusu mobola pe alingi muana na yo. Tango mosusu moto ya mbongo alingi, alingi muana na yo. Moto ya mbongo ndenge azwila mbongo na ye oyebi te, mais tango ozomona mobola azali kolata pantalon moko na chemise, na tango ozali komona moto ya mbongo azali koya na cravate, oyebi te ke bien aime mokili oyo ezali na makambo. Peut-etre moto wana azali koya na cravate, biloko ye ayaka na ngo ezali kaka ya kodefa. Ba mama Ebele balinga basi na, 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 na nini ya kodefa. Ebele balinga basi na, na, na bilamba ya kodefa. Azokende kodefa bilamba na coin, me bapara ya mwana mwasi boyebi te ke azokende kodefa. Bien aime, mutu oyo azali kokende kodefa bilamba to azali na mbongo, Azali kolinga mwana na bino kaka pona abebisa ye. Mais mutu oyo azali koya na chemise moko, ye nde mutu alingi vraiment abala mwana na yo. Ba mama, ba mama totika lukoso. Libala nini okotisa mwana na makasi? Tika mwana akende libala na mobali oyo asepelisi motema na ye. Ata kutu mobali yango azali na eloko te. Ata kutu mobali yango alataka sapatu te. Ata kutu mobali yango azalaka kaka na lipapa. Bien aime, vie ya moto eza kaka moto moto ayebi yango. Moto soki nanu akufi te. Balakisaka ye musapi te bien aime. Balakisaka musapi na mutu oyo aza na bomoi te po mutu oyo azali na bomoi nionso ya ye esili mais mutu oyo azali nanu na bomoi bien aime ata lelo te ata lobi nzambe mutu a changeaka vie ya mutu alleluia ba mama nzambe a changeaka vie ya mutu obalisa muana na yo epayi ya nani Obalisa muana na yo epai ya nani ba mama totika bana babala na mibali oyo bango moko balingi na mibali oyo mitema na bango esepeli ba mama esengeli totika lokoso pona tobatela bana na biso ebele babalisa bana na bango bana bakende kolia na ba nguma bana bakenda kolala na bibembe pona nini likolo ya mbongo aleluya ba mama Ezali na ba mama mususu na ndaku muana azalaka na mot à dire te pona nini mama azalaka agressive tango mususu mama wana azangaka pe na prière te mikolo nyoso na prière mama wana azali mais mama azali na autorite impossible ba mama alleluia totika kobalisa bana na bato ya mbongo totika kobalisa bana na bato ya mbongo bien aime. Balisa mwana na yo na mobali oyo ye ayokani na ye. Ata kutu ye nde moto azopesa mobali likambo te, un jour mobali mpe akopesa ye. Un jour mobali akolatisa ye, un jour mobali akosokipe na ye. Ke obalisi mwana na ndako oyo nguma azali, mwana ayebi te. Bien aime, ndoki alobaka te ke nazozwa mwana na yo mpo nabokola ye. Mwana na yo babali ye na ndako ya mabe, bazali kosalela ye euh, plan. Mwana alalaka te na ndako bien aime. Ezali na bandako mosusu na ntango okoti na ndako wana olobi ke esili vrema lelo bomoi na ngai esili. Aleluya bamama. Balisa mwana na yo na mutu oyo ye asepeli na ye bien aime. Kobalisa mwana mpo na parence te, kobalisa mwana te mpo na nini mama wana tosololaka bien, kobalisa mwana te mpo na nini famille wana nayebi yango, kobalisa mwana te mpo na fanatiki bien aime, kobalisa mwana te mpo na nini toza ba camarade. Kokoma babokilo eza likambo mosusu na kozala ba camarade. Peut-etre na tango bozalaka ba camarade bozalaka bien, mais mokolo moko tango bana na bino bakobalana, kuna bana bayokani te bien aime. Eloko nini ekoleka? Haleluya! Mobali oyo obalisisi mwana na yo mbongo azwaka yango ndenge nini? Nani moto asanzilaka ye mbongo? Aza na kompani te bien aime. Ezali na bato mosusu aza na mbongo, azalaka kaka na mbongo, bomonaka ye kaka na balabala apanzaka mbongo. Ale biso pe bato ya nzala tokomi kolanda moto azobwaka mbongo. Me mbongo wana aza na entreprise te, aza na esika akende osalaka te, tongo tongo abimaka te, azalaka kaka na ndako bien aime. Est-ce que tokoki kososola te ba mama? Alleluia. Na b'Afrique tango mosusu nazobalisa mwana na nga mpo ndako wana eza na television, mpo ndako wana eza na basani, mpo ndako wana eza na radio. Me awa na poto ozala na mbongo, ozanga mbongo, okozala na mesa kolia, okozala mpe na television. Meme awa na poto ebele babomisisi deja bana. Mwana alingi mobali wana, yo olingi mobali wana. Mwana alingi mosala wana, yo olingi mwana akende kosala kaka na hopital. Na mayele nini? Amene ba mama. Ba mama totika bana tranquille, totika bana tranquille ba mama. Ebele babomisisa bana na bango. Baboti ebele babomisisa bana. Baboti ebele bavandaka na bana te basolola. Baboti ebele na bandako na bango bakoma bankoyi. Tata soki azalaka nkoyi bien aime calme papa yo mama moto ozali na kisi oyo papa akoki kovandela tranquille mpo azala malamu na bana yo papa kuna ntango azali koderange bana yo mpe lisusu bana oyo veme bana oyo veme mama telema Meme papa soki omoni atelemelaka kaka bana na kati ya ndako mama telema na mabondeli moto akoki kobota mwana na ye akoki mpe koboma mpe mwana na ye aleluya bamama obalisi mwana mpo na kolia komela biso baafrike tozalaka ye moto akobongisa biso e soki abali mobali oyo bato nyonso na baoyo balukaka mosala te bakoma kolela esika moko Mutu esika mwana na bino ake kobalila atia bino deja na liste ndenge boliaka mbongo wana boyebi esika mbongo wana ewutaka te okokamwa kaka mutu akwei kaka pum akufi mutu akwei kaka pum akufi bozoyeba te ke mutu azokufa ndenge nini ba mama to deranger bana te memi ba mama oyo bazali ke bana bakokisi deja 30 ans 35 ans memi ba mama oyo baza deja ke bana baza deja na ba 26 ans na ba 27 ans bien aime ba mama to encadre bana na biso aleluya ba mama libondeli oyo elekaka na lini oyo ntango nyonso tobondela mpo na bana babala mpo tobondela mpo na bana nano babali te mama fo tozala na patience Na tango yo ozotungisa mwana na yo, tala bambula okomi nango, tala bambula okomi nango, Satana pe na nzela azali koyoka maloba na yo. Okokamwa kaka mwana ake kutana na diable. Okokamwa mwana ake kutama na moto ya monde ya tenebre, bien aime, aye kobala ye na libala, lobi ole mwana azala malamu, mwana akomi trouble, mwana akei kolia kindoki. Aleluya ba mama. Mwana ake kolia kindoki mpo na nini? Mwana aza tranquille te na ndako na bango. Mwana akoma mal à l'aise na ndako ya mama na ye na papa mpo na nini? Azobala te. Est-ce que ye moko moto akoluka mobali abala bien aime? Bondela nde Nzambe, tia mwana na yo na ba prière, tango soki ekoki mwana na yo akozwa libala. Mama tozwa mayele tozala lokola bazoba te tozala lokola bamama ya, ba, ya, ya baseka zomi te baoyo bazangaki mafuta na mwinda me biso tozala bamama ya baseka zomi bamama 5 oyo batambolaki na mwinda na bango oyo batambolaki na petrole ya reserve aleluya bamama mwana soki aye kopresente ye mobola omoni ye fo mutu oza kaka na posa ya mwana oyo ayeli yo mutu ya mbongo mpo oyebi chaque fin du mois eloko ya kolia ekozanga te na ndako bamama changeons esengeli to change bamama Surtout bana oyo bazali awa na Europe bien aime baza bana oyo baza na Afrique te ke ozolukila ye mobali fo abalila kaka na libota wana bien aime ba mama totika bana tranquille bana ebele bazokufa likolo ya biso ba parents bana bazokufa likolo ya biso ba parents ba mama bana ebele bazokundama Bana bakoma trouble, mwana azokoka lisusu kobala te, mwana azokoka lisusu kondima mobali te. Eloko oyo pe tosalaka na ndako ya tantine, toyebisaka bana na biso ke tantine wana aza moto ya libota na biso te, tozali makila moko te, totulisi pe bana ba mama. Likolo ya kitonto tantine totulisi bana bien aime toyebisaka bana na biso ke omoni camarade na nga wana tozali ba camarade me tozali famille na makila te aleluya ba mama ezali na mabala mosusu bien aime nzambe ayebi yango te Mabala mosusu Nzambe ayebi yango te mpo na nini tobalisaki mwana mpo na interet. Mama songolo mpakala akende libala mpo na interet, mpo na kolia na komela, mpo na nzela ya poto okabi mwana na yo mpo na mbongo ya Angola, mpo na diama oyo biso tomonaka te, okabi mwana na yo. Aleluya ba mama. Ezali na mariage mosusu esalamaka bien aime Nzambe ayebi yango te. Ezali na mabala mosusu ebanda na guerre esukili mpe na guerre. O divorce esalami. Eske boyebi divorce wana esalami ndenge nini? Mabala mosusu ebanda na guerre esuka mpe na guerre. Mabala mosusu ezali mabala malediction, ebandeli na malediction, ebandeli na ekobo, esuki mpe na ekobo. Libala wana Nzambe ayebi yango te, ata kutu bolati voile ndenge nini. Aleluya ba mama. Na ntango ozotungisa mwana na yo abala, bakoko mpe kuna batelemi mpo na mwana na yo. Noko lisusu atelemi mpo na mwana na yo kintsudi mpo na nini nani afongoli porte bien aime yo moko mama noko atelemi ngai fo nabala kaka mwana kazi na nga vutula menga nani afongoli porte na ndako na ye bamama yo moko te yo moko ofongoli porte bien aime mpo na mwana na yo akota na kintsudi Tika muana abala libala na ye normal. Tika muana akende libala na ye, akende libala profit te, mais muana akende libala oyo ye moko akosepela na yango. Ba mama to changer comportement ya biso moko ba mama, minoko na biso pwala pwala liboso ya bana. Mwana tango azwi libala bien aime, kaka yo kaka moto ozwaka lisolo ya mwana na oyo elekaka na kati ya ndako na ye, yo moto obimisaka libanda. Ba camarade na yo nionso, ba camarade kintsekwa esi bayeba histoire ya ndako ya mwana na yo. Ba mama to changer te, to changer tobomba bana na biso. Makambo ya mwana na yo mwana balingi ye na mobali pwala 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 pona o corriger mwana na ndako okokaka te pona obongisa mwana opesa ye education malamu lobi akende na libala okokaka te ezali na ba mama mosusu bayebi kopesa bana na bango toli te aleluya ba mama Ezali na ba mama mosusu bakomisa bana na bango ba mbanda na kati ya ndako. Ba mbanda, ondire bakabulaka mobali. Mama soki amati esansere bien aime, mwana mpe amati esansere. Nani akokitisa moninga na esansere? Mama aza na maloba mibale, mwana akomi deja na 4 maloba bien aime. Na kati ya bandako bafaute ezali ya nani? Bafaute eza kaka ya biso moko. Tanke Bible ezali koloba na biso kaka na Efesie wana na premier verset, deuxième ti na 3 ke bana botosa ba parents na bino. Bana botosa ba parents na bino bien aime. Na Ecclesiaste 3:20 bana botosa ba parents na bino. Bana bakotosa biso ndenge nini? Biso moko tozali ezwi ezwi, tomipesaka respect te. Ta mosusu bana bazali wana bien aime, ozali kobima na dushi mutakala, bilamba ezali te na nzoto. Olataka bilamba ta mosusu bakoko na yo baza wana, ozo koboma bango ti. Abomination bien aime. Ozali kosukola na douche, ozali kobima soki lolenge nini ba mama. Ozali na kati ya ndako, comportement na yo na bakoko na bana ezalaka ndenge nini? Mama na langweta, tata na langweta, bana pe na langweta, nani akopesa moninga toli? Mama mate esancer akitaka te, mwana alandi na esancer. Aleluya ba mama. Mama azali na maloba mibale, mwana se akomaki na maloba mine mitano. Faute ezali ya nani ba mama? Changeons les mamans. Tobongisa bizaleli na biso biso baboti. Ezali te ke ndenge toza ba mama biso bato tobotaki tokoki komanipule bana ndenge biso tolingi. Non. Memi bana yango biso tozobalisa tanke biso moko toli eza te. Ozobalisa mwana ndako ayeba okombola te. Ozobalisa mwana sosi ayeba osala te. Ozobalisa mwana na mayonnaise bien aime. Mwana azokende libala na mayonnaise. Mwana azali kokende libala na ketchup. Mwana azali kokende libala na système ya makido. Amen ba mama. Changeons les mamans. Il faut bana na biso ba prendre na bandako bana poto. Nga lilobo na lingaka na nga ngo te ya bana poto. Na libanda baza bana poto, na kati ya ndako na nga baza ba africain. Amen ba mama. Ba mama to changer. Biso soki to respecte bana na biso, bana na biso pe bako respecte biso. Lelo bana mosusu bakoma kowanga na ba parents na bango na libanda. Pona nini? Mama na tata comportement eza bizarre. Mama amataka essencer, papa amataka essencer, mwana pe alanda essencer ya mama amataka na papa. Amen. Hallelujah. Toza ba para ya ndenge nini? To tozali ba para ya soni, to tozali ba para ya mawa, ba para oyo bakobongisa bana na bango te. Heritage nini tozali kotika na bana na biso? Ezali na ba para mosusu bien aime, heritage bazotikila bana eza kaka kofinga, heritage bazotikila bana eza kaka koyiba. Soki na ndako wana mama na papa bayibaka, bana pe babandi koyiba. Bien aime ba mama awa na poto tomona makambo wana ebele mama ayibaka papa ayibaka bana pe lisusu bayibaka malediction plus plus na kati ya ndako na bino Deuteronome 28 bien aime Deuteronome 28 azali koloba na biso haleluya benediction ebandeli haleluya Benediction ebandeli na, na verset 1 na Deuteronome 28 1 tina 15 mais tina 14 bien aimé mais malédiction ebandeli na verset 15 tina 68e verset. Alléluia ba mama. Après tango tokokende na baeglize ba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  ondire mokolo wana Yesu akokita nzoka nde toza bamiyibi limero zero. Ntango tozongaka na baeglize toke kosala bababababa bien aime eske tosengaka bolimbisi epai ya Nzambe na oyo biso tosala kindumba biso tosala na nyonso tosalaka na bandako na biso Na ba eglise tozali ba diacre bien aime, mais na libanda tozali eloko te. Tobongisa bana na biso bien aime. Mikolo elekaki nalobelaki tobongisa generation ya bana na biso. Generation na kati ya ndako na bino soki eza ya bandoki, ndako na bino mobimba, bandoki wana babanda kozala ti na descendant na bino. Bien aime, tobongisa ba generation. Soki omoni na ndako na bino ezali na libota na bino eloko moko ederangeaka, mama ya kofukama yo moto ondimeli Nzambe, telema. Amen. Kozanga responsabilite ya biso ba mama tobuaka responsabilite. Biso ba mama tobuaka responsabilite tomata essencer. Bana ba jeune fille bazali komata essencer, biso pe ba mibange tomati kaka essencer wana bana bazali komata. Nani akokitisa moninga? Aleluya! Nani akokitisa baninga bien aime? Soni na kati ya bandako, soni na kati ya mabota. Mama azali komema mobali na kati ya ndako, bazali kosakana, bana bazali komona. Bamama mosusu bazali, aleluya, bana na bango bazali kosente bango. Mikolo elekaki namonaki mwana 13 ans na bebe na ye bien aime, baza bikolo. Moto abotisi mwana wana, tata oyo abota, oyo abala mama na ndako, soki baza yaka tovande, soki mpe abala ye, bien aime, nayebi te. Aleluya. Tokotikela bana na biso bizaleli nini lobi? Kofinga, kotonga, koyiba, songisongi. Mama oyo azalaka songisongi, bana na ye mpe bazalaka songisongi. Mama oyo azalaka maboko milai, bana na ye mpe bazalaka maboko milai. Bien aime, lobi tokotika bana na biso nini? Ta mosusu mwana akoma mal à l'aise, mama soki okoti kaka, bana nyonso bake na chambre. Mama okoti kaka, bana nyonso baza na chambre. Mama banda ovandaki liboso ya televizio na telekomande, bien aime, soki filme nini yango ozali kotala, okomandaka kaka bana. Mwana awuti na klase, ntango azofongola kaka porte, nanu kuta alongoli saki te, yo omoni sapatu wana, longola sapatu wana na tie wana, tie yango kuna. Mwana nanu akitisi saki te, yo pesa, asala noki e ozwila ngai mai kuna namela. Bamama, changeons, tochange bamama, tochange bamama. Mwana na ntango awuti esika songolo mpakala, tuna ye boni epai owuti eleki malamu, eklase eleki bien, na wenze yo okendaki otamboli malamu. Loba na mwana ke bondela, ata kobondela soki okomi remercier Nzambe. Me biso ezalaka bongo te. Yo owumeli mpo na nini? Owumeli mpo na nini? Aza mwana moke, azotelema, azotala banzinzi, azotelema, amoni museleke te, atelemi amoni ngungi, atelemi amoni, amoni soki fourmi, azali kotala mpo aza mwana moke. Mbata mbala moko ngi na saki na ye na mokongo. Comportement bamama, changeons. Aleluya bamama. Torespecte bana, torespecte bana, tobongisa bizaleli na biso. Torespecte bana bamama, tobongisa bizaleli na biso. Mwana azala moke, mwana azala mokolo, torespecte bana bamama. Bongisa bizaleli na yo. Kozala lokola mopepe te, bien aime. Mopepe eyebanaka kote ekendaka te, wuya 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 wuya. Mopepe eyebanaka direction te, bien aime. Tobongisa generation na biso, tobongisa generation na biso, bien aime. Tobongisa bana na biso, tobongisa mabota na biso mpo na gloire emata na mboka ya lola, na mboka na nkembo, bien aime. Soki biso moko toteyi bana te, bana bakoteya biso te. Biso nde bato tokoteya bana. Mokolo mosusu nalobaka, bien aime, mama azali mokolo, mwana azali mokolo ya baboti te, bobele baboti bato bazali mokolo ya mwana. Nalobelaka ke mwana akoki kobota papa te to mama, bobele mwana moto, papa na mama bato bakobota mwana. Me biso moko tozozwa responsabilite na biso, tozokaba yango na bana. Mpo na nini? Tozali na autorite ya mabe. Bien aime, minoko na biso, ntango tolobaka, ata mwana asali eloko, ata mwana alingi kotindama te, mama batela monoko na yo. Monoko oyo epambolaka, ebongisaka, me monoko oyo ezali komodire, ezali kobebisa. Mokili oyo esalama na liloba, bien aime, toloka bana na biso te. Aleluya. Toloka bana na biso te. Lobi toyebi yango te ba mama. Na tango otiki mwana na yo akende libala na makasi, libala oyo mwana alingi te, tango lobi akokende kuna azolinga ne kolala na mobali te, azolinga na ye kolambela mobali te, azolinga na ye kosokola ndako te, azolinga na ye kosala makambo oyo mwasi asalaka te na kati ya ndako. Lobi siko faute ekozala ya nani? Amene ba mama. Nalobi te, nalobi te ke tolongola autorite na biso ya ba mama. Nalobi te ke nyonso ezala leger mpo na bana bien aime. Mama azalaka mpe dire na bana na ye, mais dire wana tolinga tolembisa. Ebele ya bana bazobima na bandako na 15 ans, ebele na bana bazobima na bandako na 14 ans, ebele ya bana bazali kobima na bandako na 16 ans bien aime. Mpo na nini bana tozosimba bango malamu te? Bien aime, mwana azali lokola mwana ndeke, soki osimbi ye makasi okoboma ye. Me na ntango osimbi mwana bien aime, libere liboko na yo, lembisa liboko, lembisa liboko bien aime, mpo na mwana pema. Na ntango yo fongoli liboko, mwana apumbwe, mwana wana ntango apumbwe ekozala pasi un jour mpo azonga na ndako na yo. Bango wana siko bana balingaka kozonga te na ndako ya bapara. Mpo na nini ekomi kaka mwana oyo azali mwana mabe, mwana oyo azali na misala mabe? Bamama, liloba oyo ya koyebisaka bana baza na misala mabe, toarete koyebisaka mwana na yo te ke yo kutu batala yo, yo kutu ozangi te. Liloba wana fo tobongisa, tobatela minoko. Levitike azali koloba na biso, apambolaki Moïse, apambolaki na mokanda ya Levitike 6 je pense, apambolaki bien aimé. Biso mpe topambola bana na biso, me tomodira bana na biso te. Aleluya. Eza na bana mosusu likolo ya desobeyissance ya baparent na bandako, bana bakoma kofinga batata na bango na bamama. Bana barespectaka lisusu bamama te na bapapa. Mpo na nini yo na ntango respecte mwana na yo te, mwana mpe akomona yango normal? Mpo mwana banda akola na ye, akola na kofinga kofinga wana banda bomwana. Yo soki olobi na ye tala mutu na ye kuna, ye mpe azwa yango lokola je. Tala mama, tala mutu na yo kuna, papa tala makolo na yo. Siko mama, tozobongisa bana to tobebisi? Apres nalingi nabakisa eloko moko na suka mpo nakata bamama. Bamama oyo tozobalisa bana, na ntango tozobalisa mwana, totalaka elateli ya bana. Bana na biso ntango bazolata, bazobala, bazolata mabe. Okomona tolo ya mwana nyonso eza libanda, baparti ya nzoto ya tolo ya bambuma Nzambe apesa biso ezali libanda. Bokutani na babokilo baye kosala presentation ya mwana, mama controle robi ya mwana, controle robi ya mwana bien aime, eyokisa yo soni te, po ete ntango bokomi deja na mako na, na nini, na ntango mwana akesomba robe, linga omona robi mwana kolata na mariage. Ezala te ke ezala surpris omona robi wana mokolo akolata yango, baparti ya nzoto, baparti ya nzoto eza libanda, eza soni bamama. Me na bamama ya bakola eza nango normale, mpo ye moko kutu mama aye na ye kutu na kola, alati na ye kutu bilamba transparent, sous-vêtement na ye nyonso eza libanda, sous-vêtement edessine. Bamama, tose kontrolaka malamu. Apotre Paul soki alobaki kolata, alobaki te ke mutu atia periki te, alobaki te ke mutu atia kitambala te, alobaki mpe te ke mutu atia bote te na mokanda ya Timote, me alobaki na ntango olati, kolata kosala eskandali te, bien aime. Nga pe nazali na bana ba mama, nalobi te ke nga naza meilleure na kopesa bana toli. Me toli tozopesana kaka tango nionso. Yo bundana na bana Nzambe apesi yo na ndako, ngai nabundana pe na bana Nzambe apesi ngai na ndako. Tozobalisa mwana, tozoyekosa bana mosala te, me tozosenga ba mbongo ebele. Ba mama, ba tata tango bazosala ba facture, biso tozalaka wapi? Tozoteka pe bana te, tozobalisa bana. Mutu wana ndenge azali na mbongo, Tolingi to profite. Boyebi te ke nguma asanzaka mbongo wana aza na kati ya ndako, mokolo moko libota na yo mobimba ekufi. Tika ke Nzambe alola apambola biso. Baboti to soutenir bana na biso, ba mama to soutenir mabala ya bana na biso. Lelo nakoti na mibali ya bana te, me lelo nalobeli kaka bana oyo ya biso. Nzambe alola apambola biso. Ba para tozobalisa bana na banani? Baboti to respecte bana mpo na bana ba respecte biso. Nzambe aza na bomoi apambola biso. Ngai napesi maloba epai ya mama Saka, apambola liloba ya Nzambe mpe asali clotire mbala moko. Haleluya, amen.